danse likimbi elikimbi oyo eza danse likimbi elikimbi danse oyo epesaka posa. Ah ouais, Kakebeti, ce qui a vie du public ebandi ya mobala mandefu ya pembe Didier Masuki Andy Chou, merci César. Mama, nabota yo kasi mpo oza na bana ti donc ntango oza na bana oza ma olobi bien naza kasi mama kitya na mosapi wana ozotia. E chéri na ngai, omoni ndako yango oyo ti osepeli nango, visite yango, omoni ndako ya kitoko. Chéri, ndako yango eza na mbetu te, ata yo mo papa ya na kiti te, ya na tele te. Ndenge nakota mbangu mpenza, nalembi bisika nazali naso na mposa kozala kuna te. Bena série betano masolo yango parce que osi ota pied levé na ba cop mo eh mikala te aussi. Jeune boss yango na oloba oyebi nani yango tuna Janet. Ah, omo obenge jeune boss. Basi ngai kutu te basi. Mama na ngai, papa na ngai, nabenge lokola ozalaka na ye bien. Yaya, s'il te plaît. Obenga yaya, keba na oyo obenga yaya. Na cadre bolingo te. Obenga yaya yaya. Yoka nanu masolo, pardon. Bino ozalaka boye, bino ozalaka bomona oza na bato mo boye, allo yaya, allo yaya. Yoka nanu chéri na obenga benga. Benga nga chéri bongo. Ah mon amour, yoka nanu nalobi eh. Qui t'a donné mon numéro? C'est ta mère? Je t'appelle parce que tu sors avec ma mère en fait. Donc c'est pas la peine parce que ma mère elle est mariée. Oui, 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 parce que tu connais bien de qui je parle. Peu importe que tu saches qu'elle est mariée. Ah mais non, mais non, moi, moi j'en ai marre. Moi je sors pas, moi je savais pas que c'était ta mère là. Boss. C'est pas possible, Tata. Nalembi na nga deja, nalembi na nga mwa place akende parce que nalembi na ngai. Olembi? Olembi nini? Kosupporte mobali to basouffrance? Nayeba te nasala nini mpo nyonso mwasi asalaka nango sela fayalinga. Bwaka no bakalese no akala na bamusette no akala mpo mibali oyo mo balingaka monotonie te. Ça fait combien de temps changer no veste nu vestimentaire na yo te? Oyebi te ke mikolo tokoma na bacuna bebi. Tu parles comme ça, toi? Olobaka te, opesi nga na banerve na bila moto moko azoganga nzela namona sinap na china china. Calme-toi. De quoi? L'amour en or. Faustin, Bébé Bouchou et Lili. Libala kitoko, Libala kitoko. Ziko Basman, Zizina alingaka yo. Amour osali mabe, amour osali kolo. L'amour n'est combien fané, confusion totale. Papa Denzo, Eli Kashama. Faustin osali mabe, Faustin osali kolo. L'amour n'est combien fané. Nabenga vraiment dadi afana explike je na bato mwasi kitoko boye kaka bamibali ya bato babala na bango mpe akosai nga mpe kewa kosuki mpe na nga bien eh boni kominyokola boye sia. Allo e makopa, tika dadi yango na tika tetete lelongo ekoyinda na ye boss yango, soit disant boss. Omoni ndako ya mwasi nde abongisaki yango. Nga soki azofandisaka na hotel, ka afandisaka na hotel, nalembi bavie ya hotel. Lelo ekoyinda, bibo azoya, nazozela ye makopa e wana, nazozela ekoyinda ko e be wi ndeka olobaki ya ndeka olobaki e makopa zela zela, azoya, azoya boss, azoya ye, azoya tiaka na sa semblant oyamba esia makopa na tiki na tiki na sa semblant okanga azoya. Ça va, chérie? Nabi na yo. Eh, ekomi likambo ya distance ya kovanda pembeni na ngai yo ekomi sikoyo likambo sikoyo ya badistance ebele ebele. Quelle distance? Distance ya nini? Bébé. Ah bébé, tika on comprend te. Pourquoi olinga ovanda kuna? Ekomi likambo ya distance. Distance ya nini? Ezaki za distance na yo? Bon, soki olinga ovanda pembeni na ngai te. Oh. Vraiment ke bakame na bazoseka nga mpenza na ndenge mpenza nga mwasi ya patron naovanda na hotel ata yo moko, est ce que eza na sens? Omoni eloko na biso, étoile, étoile d'amour. Ah, yo silika kaka, olingi osilika. Parce que ozozwa bacamarade na yo, bacamarade na pourquoi? Yo asunani te te, sikoyo te. Kilian tabengai. Sikoyo te. Oui, allo. Ah, be yanga mpe na mpe bambabongo te, osimba na mpe te. Boni ata mpe telefone mpe tosola mpe mamba te. Monsieur Franck. Oh, Monsieur Frank, tu kokosana nale mosusu, basi na mosusu, Monsieur Frank. Eh. Non, j'étais je suis à la chantier là. Ouais, kosa, ouais, kosa. Ah, ouais, non, ndima te. Eh. Oui. Ye mosusu, mwasi no mosusu yango mikolo komi ba distance distance boye. Mundele wapi? Mundele alobaka bongo. Monsieur Frank. Na sens te. Eh. Abinga bon mpe na ape suba bolingwa boye te. Eh. Je te rappelle. E na sens te, mawa trop, hein. Nalobi eza client. Mais ozo comprendre te, chance oza nango comme si te ozala mwasi ya mwana mokie boye, mwasi kitoko boye, onéglige ngai. Oyebi mibali komi baolandelanga, oyebi mibali komi baolandelanga. E déjà Eric de Bordeaux azokufela na nde mwa mokili. Mais ye Eric de Bordeaux so azokufela, azolo ndako totala. Mais ça qui sont ozwaka ndako te, parce que nayebi ke les jours d'aujourd'hui naovanda na boss yango wana. Mais soki mpo ozocontinue mpe boye ke e yana mingi mpe baolela ngai, aya na Jean Muzenga mpe asengai nga libala, soyebaki te. E yo kolanda Jean Muzenga, akopesa nini? Ye mbongo nyonso ekende na bilamba, akopesa nini? Ngai nakozwa ndako mabe. Aza mobali omo ye kuta kozwela ndako ke na perdre batemps comme ça etuka wana bana bato ke ngai nazala mba ya boss, nazala mba ya boss, naovanda na bahotel. Est ce que eza na sens, cher nanga? Ye Jean Muzenga apesanga bambote ya litio, alandaka yo. Mais ebe oui, alingaka nga be, oui, alingaka nga. Ok. Alingaka nga. Olobi toketa ndako. Tolemano namemaki wana bato mo bafo bayembela ba mwa chant. Oyo omemaki ya jeni wana? Bayembela ba mwa chant, aza comme mama Lise. Akosala nani changa? Te, basalela bango chant, couple mo baza na Lyon, bango basalela bango chant sopa mission wana na chant na kati mpo bafuta mbongo na bango. Mama, mama Elise na papa Willy baza na mwana bango. Mama Elise ndeko na yo? Te, bango baza kaka bato baye te, bapesa mbongo mpona basalela bango chant, mama Elise. Yebi kina lekata na naloba na yo, kasi makambo eza koleka na ndako oyo ya ngai, et puis voilà, je sais pas mwasi na nga to mwasi na yo, oninga na yo omemaki na ndako awa, basuki wana ndenge malinga. Oyo ndulema na mission. Aza ndulemani te, veut dire je peux comprendre. Te, aza na ndulemani. Mais moi je peux pas comprendre que non, voilà, ndulemani ayaka na ndako na ngai, et puis mwasi na ngai moke moke alamba ngai boye supu mwa boye, ye wana nani soki na lumière, asakende na chambre boye lumière, alala na tolo boye lumière, je sais pas, je peux pas. Ah, ntango mosusu ozokanisa lumière ya mwinda. Moi je peux pas comprendre que non, depuis nazalaka na balumière na ngai, natiaki na courant na ngai, mwana ngai atindelaki nga courant, nafutaka, ekomi ke non, lumière nasala boye, lumière achange boye, eleki mabe, lumière alambe na. Donc siko lumière wana ndule onga nayaki na ye wana, siko d'après azobenga, aobenga nkombo ya lumière wana. Ali kosuspectaka bango, kosuspectaka bango nga soki navandi kuna, mwasi kuna aza kolamba, lumière. Wana ndoto to na réalité? Naza kosuspectaka nga moko na miso na nga botatu, suspectaka bango na chambre awa que non, lumière, lumière, je peux pas comprendre que non, voilà. Veme nga nacomprendre te po lumière nini nayebeli ye apart kindulemani na ye, aza mpena motu moko azala calme ve, mais ndenge oyebisanga kino mare na parle eloko moke kaka lumière, lumière ve. Bon, nayebi te po ye mosusu ndenge bamise nde bazalaka, ye mosusu fa ayemba ye, nayebi te. Mais ve nga naomona lumière, nasolola na ye, bon, wana motu nanga quoi, donc voilà. C'est-à-dire que non, moi je te donne la confiance et puis voilà quoi. Tu m'as poignardé dans les dos et puis voilà. TV. Mokili ningi bato malamu te. Nga non non non, sona lumière, lumière aza. Yako na ndako uya ngai et puis voilà, et puis moi moninga na wana ya kosala makambo. Makambo TV na yebi motu na ngai yo bikali nazalaka. Nga moko na ya boye mais sala banga te na lumière. Ya maison mingi eh. Maka maison mingi. Maka maison mingi na. Problème kaka ba lumière mosusu mimi na ndako alie boye akomobimisa bilobaloba. Ah, donc mais balobaka bongo mais oui balobaka bongo. Itala soki soki chambre zenga noya kuna ndako. Euh, non te chérie yango mpona bongo te nalobi boye ke mibali ebele mpe balingaka ngai donc eya te ke otikelaka nga batemps ebele. D'accord chérie kasika tosi calme papa. Ndako eza wapi? Eza na nini awa? Okozwa ngo kobanga te. Ah, omoni ebandi. Eh. Attends, ye na koyamba ye te. Euh, te ebandi lisusu boniko. Euh, ndako eza na awa na nini kota porte de Paris. Ndako mo eza na ya bien. Ndako ya ndenge nini wana? Ya na combien de chambre? Oh. Fo namona yango oyo olobaka bongo. Rendez-vous yango eza quel quand? Lobi tokoki na ba midi. Na midi benga nga donc tokutana kuna. Comme ça to Bosco lobi so oyambi telefone te ah. Eh, yo ozalaka bon susu oza pembeni ya mwasi no chéri ozoyamba su telefone mingi mingi te ah. Eh, nga mpe naza mwana bato kobosa te naza mwana bato mama yango azo comprendre te awa babenge ndenge naboti mwana kitoko bozovi ba situation mabe. Lobi na midi. Naza na rendez-vous na Bobo Richard. Mais ye na lisu Bobo Richard. Na Gabe Ferron. Ba entrepreneur na ngai bato sala na bomosala. Oh, yo okosaka boye ça veut dire Nico nazomona rare na atete nasi ozwi mwasi mosusu eh, yo change ozali su ndenge ozalaki te liboso ezalaki liboso tonosala barestaurant oya kozwa nga comme ça barestaurant bakado bakado ekomi na pasi olobi nango bakado nabengi mabeya mwasi ya wawa ya dj wawa mabeya na lani o ate wa asomeli kabela ngo na somba sikoyo ndako basuli ndako soko komona ndako lobi ndako yango nalingi namona yango namona yango naa na tante na mo bebe kiseba na ngola ayebisi nga boye étoile soki ozomona kaka azocomplike yo vie bwakisa me nga mpo nalingi yo beaucoup chéri yango nalingi kobwakisa yo te mais ezosala ye pasi ezosala ye mpasi mwana bango mwana moke boye deja nalingi nde mobali ya mokolo ampisi abala aza mpe na baresponsabilité na ye aza na raison ya nini aza na raison ya nini edino image meme ayebisaki ngai etolo eza na sens ata moke te dadi ya langolaise auti obenga nga tosololi meme ayebisi ngai bibiane estrela ayebisi ngai e boniko boni na minyoko ya boye carlos aza nde na raison Final. Omoni na simi nounours. Oui chérie. Na omo lowana na komba ali na formal. Ou ba beta na ki na Zaïre malgré j'étais pas encore né. Mona ba na ki ko beta. Donc moni ye ce qu'on a mis azo jouer aza na plusieurs casquettes. Cela veut dire qu'il n'a na kanda moko mais va kanda na donc moni ye zo ndeta arbitre. Avai na terrain. Avai na katikati. Voilà. Euh, ton ami il a deux minutes. Oui, Igor. Igor. Oui. Naza na kanda parce que nazo yoka na ba oyo nga mona omona concernant ton ami 2 minutes. Igor, Igor wana. Oui. Ami Déjà déjà kutu 2 minutes. Omoni nalingaki te omoni nga mona nusu na mokuse nalinga mwa mobali wana te. Omoni kuna naoloba ndenge naobanda no nabandi te me naosanti naotoka mpo nga na silika natokaka mabe na naoka i ote ovandi nie parce que c'est moi la reine je pars. Qu'est-ce qui se passe Igor 2 minutes mobala basebele Igor 2 minutes ami moko mabe makasi Igor 2 minutes ye moko to donc nayebi kutu ndenge amina avi na ye sikoyo yo mobali na nga towana ba projet nga sikoyo bango sekaseka mpo mwa baba mwa bana mwa mike mike basekaka ke libala jusqu'aujourd'hui mpo na nini yo okomi na ami moko boye oyo azo influence yo ozokoka su okomi soki okomi ka non mais non ba chéri nanu te chéri koya na moment nango okoma meme na moment moko okoza mobali no boa na moment moko ya bien appel esone ka 2 minutes mais momona mobali nango akokata moment appel eleka 2 minutes non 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 na bandi kutu te oyo eza kutu kaka ko début seulement donc 2 minutes akosaka ah chéri attends c'est mon ami 2 minutes oh non toke soki pa mama tala omoni mama na nga Julie wa Bembo mama wa botanga fana ayebi ke nazoki kopesa mbongo libala oh, olobi bien nazwi nano okomi te oyoki mbongo olobi tobeta wana français euta wana nabimisolo mpena baconjugaison nyonso baimparfait baindicatif toya nazo ezoloba nini ta nana bakanda mobi na miso namona ata 2000 namona nana na kolia ye bato bona eloko bebe babebe wana bomongola omoi bebe benga mpe 2 minutes bebe encore bino na mboko babi mariage pour tous so olingi te nga na dimi 2 minutes ya evanda yo 2 minutes wana komi nano sikoyo ezeyebisanga bon arbitre evanda noko maa mosusu sikoyo ya na pusani mwana biso kosimba nga te kotouche nga te ebonde na omona mposa nalia obe mwana 2 minutes. Nakozwa nakoma mokuse na nakoretrise yango koma mena boye nakangi na fini bino mibale. Nalingi relation te. Omoni nga naoloba soit nga kuna linga mambo pona te o pona ye pona ye non non nga naza bote nga baya kodesine nga na vivre te. Donc bref lelo nabinga journée na nga donc journée de la femme non tokoti te me nga na miyeleli yango obingako sinoka maloba ya bato babena eza un jeune garçon moko ya musicien nde olinga faki nazwa ye te communique non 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 olinga de toute façon ata kuna tangi kombo ko lelo komata te lelo eza na se oui eza jeune garçon azobeta guitare pa oyo kimbangu solo kimbangu solo kimbangu solo yango so ah na comprendre ba jeune yango na ye azola kwa kapela obi te pesa mo numéro obi obi tatia mo en plus changer mot de passe depuis quand omo changer nga mot de passe o changer takinal obi téléphone bon c'est bon après tonga na soko na koma yo zela mama na buka ngo na nzela au base de la vitre abuka téléphone mo na suma Bon appétit. Merci. Monsieur ozopesa loka moto aza na nkanda. Kanda? Oui. Na kanda te, na olia. Papa na ngai. Naza kaka na mposa na to ndenge olia boye na ndako. Nde baservi oyo ozolia vraiment à l'aise. Est-ce que eza mabe? Mabe nini? Na mabe eza mabe. Non, natuni. Mabe te? So eza mabe te mais na comprendre yo te Gianni. Baya oyebisa nga Gianni asombeli mwasi biloko ya ndako. Gianni azweli mwasi ndako. Gianni akomi ne Gianni. Nde nazwa mpenza mbongo na nga na oti ozwa crédit napesi tosa société. Est-ce que nasala ye mabe? Gianni yango mbongo na nga yango wana yo ozosakanela. Aye Gianni. Merci. Omoni oyo yo ozosala okofuta yango. Loba nga Landrine naza mwana mobali mais soki mpe naza mwasi yo ofuta. Mabe nyonso tosalaka efutama awa. Yo lelo te lobi. Ozonga mabe boni? Nalobi. Nalobi parce que motema esuki. Osala nini? Eloko nini osala? Nasala eloko te. Essentiel nalobi. Okoyeba wana nsima. Otala etude ndako oyo. Gérard, non, s'il te plaît, s'il te plaît. Omeka kutu Non, pas jusque là. Oh, non, tika, oh non, s'il te plaît, s'il te plaît, s'il te benga plaît. deux minutes soki nga nasomba yango Na obenga yo, bon, nazo. Sika, on naopanza. Mais makambo nini ezo na Dudu Mutombo na chambre isi na carte bango. Benga ya sombelo te. Esi na longola ye na place na nga. Nga na Dudu mwasi na nga bambi telefone na nga. Les padres de la presse. Na carte. Les padres basomba telefone. Bo telefone nauti na. Jésus de Bandundu. Na carte. Leki na mona kini fona tinde telefone en plus mbongo na nga moko mbongo Non, tika tika na biyoka. Olinga te. Bon, na bibi mona nga suki eza. Nalingi komona su 2 minutes na ndako te. Omoni nga malgré na obali nga te mais ndako eza ndako. Mais 2 minutes na mona te mais Adolphe Musoso GPS omona ye akoya na ye. Biso osolola bien aza na idée influence te lokola zoba na kondima ye mais ye mpe soki na baje mabenga ona Adolphe Musoso GPS natiki ya koya na ye. Soki elobelanga na ngai natuna 2 minutes bosilani. Mais Franco Yemba entre la femme. C'est la femme. Au bon la femme. Oui. Donc si je suis pour moi la femme comme tu le dis. Montre-le-moi. Bon, Montre-le-moi. Ah, lui, nous, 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 kimbangu alingaka kimbangu. Donc c'est bon, chéri, na na oluka ye. Omoni chantier oyo omoni tozokende omoni nazwaka bagrand chantier tala neti oyo ezali eza bien donc bino bokoki obeta awa yo obeta na chantier oyo puis bamasa mosusu jean fumu jean fumu bango bakokende na chambéry ah bango na chambéry donc bakokende bagio mokonzi voilà bango to baza na chantier wana yo fo bozala na chantier oyo ah mais boss esanga bien te ma nazonga su kini soki nabetibeti na nga nakotisi mwa mike na nga nazongi na nga kini yaka fosala so osali te okeki ndeni okende ndenge nini obanda ndenge boss na makasi kota bachantier biso to bafula ngenge te biso bangenge eza ya misala bachantier yaka nango omoni chantier place eza awa eza bureau ya gendarmerie eza wana bagendarme ah oui hélicoptère ozomona ezotambola na bazofilme yango nazomona bazoderange nyonso makelele oh mais boza na sécurité awa so oyibi nsima bakomona yo. Oyibi libaya o peinture bakomona bakobenga ngai. To bayiba azu basima lisusu. Te musongo no nazoma eloko na kotia na ndako. Ayibi mpena nsima na poto. Donc nayibaka prise wana etia na ndako na nga. Non, nga nga moyibi te. Chantier ofo esama bien, tozomisa ba clé pa client. En plus, ya chantier mo nde tobetaka na jingle belo. Ezalaka ba genre ba chantier. Voilà. Yaka. Appelez-moi Kimbangu de King, David Music. Oh Magali, tout va bien. Oh Magali, ça ira. Oh Magali, tout va Magali, moi c'est Kitoko. Magali ya tomba bantutu. Magali ya koti na quartier. Atamboli mipembe. Non, pas de problème, nayebi nio te mais non osala signe vraiment. So so mpe okomi osali nga signe mpo nayeba de okoma. Ya ça va pas de souci. Au revoir. okoyamba telefone te Tour Eiffel 40 bom. Non, déjà se coupa, c'est fini. Ah, fini Allez, vous voulez faire un petit tour à Tour Eiffel, non Ah, fini Finish, tant personne, oui, ça forte. Ah, ok. Donc, finish. Yo otelemisa makasi. Eveline Fundu, yo yamba telefone na pasi mpo nini ngotemisa temisa nga boye eh, nga ninga otelema boye te bandi atelemaki pembeni ya Champs Élysées awa koto ya Tour Eiffel donc nazozela yo kaka azowumela natemi da mingi malili oyebi ke malili ya makasi nalati bien te eh? ah. Sanoki kasi sanoki botama Jenny Lema aquarium ya mboka botama Jenny Lema aquarium ya mboka taka Jenny Lema copine de moi on dirait que eh, à Londres etalaka yo kosala nga boye te ma chérie oyaka oya France ah tika sara ah nasepeli na makasi ah non eluki na maseki e chéri na ngai omoni ndako yango oyo ti osepeli nango visite yango omoni ndako ya kitoko chéri ndako yango eza na mbetu te ata yo mo papa eya na kiti te ya na tele te ndenge nakota mbangu mpenza nalembi bisika nazali naso na mposa kozala kuna te nalembi vraiment soki okosala en sorte vraiment ke baya kodécorer yango rapidement mpona mpe nakota le plus vite que possible hein, papa na ngai. D'accord, omoni oza boye bakosala yango. J'ai un ami euh, edino image ye aza na société na ye ya décoration komeuble bandako tokolaboraka na ye akoya ndenge asalaki epai ya Aurélie Malela na garge Newman ya na secrétaire. Mais chengi alingi ezalaka ndeka eza pa landri ya ndeka eza kaka bongo na bakiti makambo nyonso na nini ndako ezala mpe bongo na kati. Wana eza chere biloko na somela. Chengi alingi ezalaka bongo e yo bongo na ngai e bongo mpo ye moko moto azala gate ngai nde azala gate te donc sika mabe nde nasilikaka ebi nde na sika na sika mabe ya nga fo somelaka do eleka kutu nalingi kutu eleka kutu ye aza nango e talaka. Étoile d'amour. Oui chérie. Oyebi kombo na ngo sobenga na étoile ozala na likolo et puis opesi amour. Chérie yo mo oyebi. Excusez-moi tantine po na ngai nazwa velo wana comme nalingi nabeta mwa tour na Tour Eiffel nakoma mpena place ezali bon babi velo bakangi esala te mais nazoleka noki ozoloba lingala wana ngi tokosala mwa. Pardon hein ndo banda oleka nga soki naomi velo oyo naosala eso course. Te eza course okomi velo te mais omoni tantine komona place moto aloba lingala neti na baplace ya boye oyo eza place moko touristique bamindele ebele bazali awa bauti mosika parci par là ntango oyoki ozoba lingala en tout cas ointeresse nga nasepeli na yo mpe nasala connaissance na ndenge na beton. Connaissance eza nango mabe te bien sûr mpo moto nyonso alingaka connaissance parce que on sait jamais connaissance eza nango mabe te mais ndenge oloba ekende namoni yo nde oluka velo lokwa velo eza te nayebi te songa nakoma ya velo yango mpo connaissance eza nango mabe te yango so mpona connaissance pas de problème suis là. Ndenge nayeba kaka keno nkombo na yo et puis tozonga bacoordonne ya telefone esalanga mwa bien parce que moni bible elobi tolingana. Ntango oyoki mwa likambo, olingi mwa likambo na motema olobi. Yango nabimisi mpo naboyi nakufa lokola Hitler. Hitler akufa likambo na motema. Yango mona nabimisa mpo oza mwasi kitoko. Donc euh, voilà quoi. Eza ndenge mabe te. Voilà. Non, pour la connaissance, vraiment, non insiste, ça non mabe te. Parce que yo mo oyebi, on sait jamais tosala na biso bakonesa parce que moto mosusu nakokuta mpasi apasi yo moto osunganga c'est normal mais nde oluka mambo ebele ebele wana nde yoyi mambo na oluka te tikanga na vanda te nayebi kaka ozosolola na telefone nayebi so ozela moto po so ozela no moto bon eza ndenge abeti po nga mpenza naozela vraiment motu naozela copine na ngai eveline fa yawa ah copine eveline aza mwasi ti mais oyebi mamu na nango te tia nini oyo auxilia na tour eiffel oyebi te parce que na donc motu na ngai eza trop chargé tozwa ata bacontact sandongo olingi esanga donc plaisir euh, nakobenga fidèle ngunda patron moselu ye ayedaka bato tout le temps akopesaka camion na livraison mais chéri ya na mama pauline asalaka décoration moko mwana mwasi wana mama pauline na bordeaux asala suka na décoration pourquoi tobengi ye te mama pauline ah chéri côté décoration Hmm, a numéro 1 na monde bato nyonso bakendaka kaka mpa na ye nga mpe nalingi ya ko nga nalingi sikoyo ndako na nga eleka neti ya chéri ata mo papa fosala yango kaka te chéri nga napesaka ko plus koleka ye ya yo mo oyebi Landi Sakoli, Asako mpe mokolo age, amileka kuna age. Ah merci Donc, chéri na nga moko. On va faire ça. Ah c'est merci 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 chéri merci. Tango ekokaki nanu te Faustin kotika ngo flaye Faute na ngai nini lelo nayebi ye nga lili Maya Kiabua Nasalaka toujours nebele akopesanga aretunga libabe naswaka se kaka bapromese ingratitude quelle déception na part na yo bebe buju papi olito nasalaka Chérie, okangi okangi voiture bien? Nakangi bien papa. Okangi bien again. Mais pour contrôler biloko mosusu ozala kati ya ebongo. Te nakangi bien. L'amour en or. Faustin, bébé Bouchou. Et Lily. Libala kitoko. Amour osali mabe, amour osali kolo, l'amour n'est comme orphané, confusion totale. Faustin osali mabe, Faustin osali kolo, l'amour n'est comme orphané, confusion totale. Jenny Okito ozalaki te fertile tobotaki bolingo nga nalingaki yo e faustin olingaki ngai voilà pourquoi ngai lili nasalelaka yo e oh. ozalaki te fertile tobotaki bolingo nga nalingaki yo e faustin olingaki ngai voilà pourquoi ngai lili nasalelaka yo e oh. william Chabert. Mais biso tozalaki banda kala oyo ozalaki wapi? Olemba eglise yango te? Bien. Opesaki na conseil ko? Yebisa ye verité soki okendaki wapi. Soki ozalaki na église, oyebi soki ozalaki na église. Osemeki na biso te, asemeki nde azosola boye. Ah. Oyo Blanche Kina, secrétaire na ngai. Oyo Papi Gen, camarade na ngai. Bo bino bolobaka na ngai, oh non, yo dépensaka pa basi, moni mwasi sikoyo ye, oyo restaurant na ye te. Esaka nazo dépenser awa. Ah bon? Ah, botie sikoyo ambo. Semeki, ça va? Moi, semeki alobaka nde mingi te. Merci. Ye alobaka mingi te. Ye asekaka nde kaka. Awa yo omoni, awa pe yo omoni kanga pe monoko. Bongo ye moko ayebi secrétaire azala na makambo moko boye fo kominaka ye moko ayebi o nga na pardon nakelo yo gen fo ozala na secret omoni secret ya Laurent Makengo na Jean Jacques Kinanga nde bazalaka baza boye makambo na bango ezalaka ya bango mibale soki bimi libanda moko moto abimi abeteli moto mosusu yango omoni ngai nazala na yo olinga kolobela nga to na miso ya bato nasi natonga yo wapi hmm? ngai nasi natonga olingi ka semeka azonga mabe bongo ngai nasi natonga yo wapi ofandi na didemba kengo na metro awa te bino na sobe surtout yo na sobe bokoma bacamarade nayebi te obandaki camarade wana mokoni sobe aza moninga na ngai a ah, moninga na yo a fai tomoni semeki tosepeli makambo wana tokosola yango nsima mais awa boyaka fo nga naya na bino bongo adresse adresse ntango mosusu biso mpe tokobengisa baninga adresse eza nini eza na belleville awa na 169 rue de Henri Barbus Henri Barbus ye moko semeki apesela nga mpo yo ah oui bon téléphone kasi téléphone eza so na eza 09 73 64 37 74 donc soki toye kaka totuni ka 35 ochange 35 74 35 74 ah, adresse yango yango oyo ah, oui? 169 rue Henri Barbus oui. 93 Aubervilliers voilà. téléphone 09 73 64 35 74 voilà eh, restaurant kitoko chez Mireille mama franchement félicitations sikoyo mpona ya awa mpona kobengisa moninga na nga Angèle Pende mpo aya awa référence eza nini mama ezaka kota la police ya Aubervilliers moni so moni zali tokotaki awa maison de retraite moko eza wana facile so oza na gare Aubervilliers ozwi kaka bisi 249 kitika na kwe wana chez Mireille Elmira. Elmira. Mm. Kasi ba servir bino te. Nga nazoya bo commander déjà. To commandaki service. Yango semeki yo bela wumela semeki. Fai semeki fa wumela. Ah oui. France, bana Belgique, bana Allemagne, Europe mobimba. Oyo nyonso aza na posa ya kosalisa feti na ye anniversaire, mariage, mbotama premier communion balobi biso nyonso tokima mbangu epai ya ye moko ye moko Patrick Regal service traiteur ya Patrick Regal asaka ye moko na kati ya Paris oza na feti no anniversaire mutu mosusu alambela yo te mama ye papa ye kaka ye moko Patrick Regal alamba mwana mobali oyo i o oh, messe donc oyo oh, moto akufi o 40 jours Patrick Regal azali mpo na bino mwana na bino azwi bac Patrick Regal aza mpo na bino donc mutu moko kaka abotika ah, mayotoko botika ma oyo basalaka batraite wana baza bamayoto botika Patrick Regal Patrick Regal Patrick Regal service traiteur ya kitoko avec Patrick Regal tokolia biloko bien saisonné mm, Patrick Regal Service traiteur. Ayuna. Mbali mama monwa. Ingeta. Plus 4. Indien. Patrick, hein? Moto akweyisaka Goliath ezalaki David. Goliath akokwea kaka. Tomboloko asi azwi etumba. Faustin, nouveau riche, mobali ya Lili. Kakisi babomaka bato basalela ye mbongo ngema sapesa miliki ya bambwa ngema sapesa miliki ya bambwa ngema sapesa miliki ya bambwa miliki ya bambwa miliki ya bambwa miliki ya bambwa bana bato basalela ye mbongo. Pujol Papa Leva Chikota, Molerengo, mon directeur, Simba Bafero, Anna Adelina, Batelemi, Anna Adelina, Edo Flash, Bideni, journaliste ya mboka. Ba oyo mobali eh? La Camerounaise. Oh, nyonso 10 euro. Mama na ngai. Otanga tono, eh? Félicitations. Nyonso kaka 10 euro. Umela. Otaba mobali. Patrick. Bon appétit, voilà quelque chose ya komela ya kolia po esite boya epa elmira okosepela bozala no deshi. Boya boya bosepela donc bozala no deshi. Bon appétit, patron. Bon appétit. Mira. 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 Mireille. Namoni nde tokutani mokolo wana na chance na nani mokolo wana na tour Eiffel kaka nde topesani ba numero moni ngai nakoka kobomba likambo te nde nalobaki mokolo wana nazali tilaire te oyo akufa na likambo ya motema nafona bimisa ntina namonaki na tour Eiffel en tout cas obeti ya motema na ngai nasepelaki no vraiment yamoni comme nayaki tourisme wana nabi te nakoka jour mosusu tobengana nde tozalaki bacontact po tokutana. En tout cas je suis célibataire, je suis célibataire mais j'ai deux enfants. Naza na héritier Maleko, naza na Jennifer Maleko, mais naza célibataire. Yango moni impressionné ngai wana nalingi oyo futur mama bana na ngai mibale wana, mais naza célibataire na nga moko. Ah bon? Ouais. Nga mpe na célibataire. Mais na mama mwana moko. Ah, maman, ah, ça va lokola obota nga mpe nabota omoni ke non tokoyokana bien. Nabala te. Ah, donc mais mwana aza pa na aza pa na yo. Apa na ngai. Ah oui. Donc na na jolie fille na ngai donc na Ah ouais. te grave. Ouais, non, c'est bien lokola tolingani yo obota nga mpe nabota en tout cas tokotambola bien. Vraiment. Motema pene etute nga obengi nga na ye nga na ye nayoki obimiseli nga bamwa amour naoma desi na makambo wana nakoma omona nazala nga mo boye namona mwana nga ke nga nakuta na déception mwana ebiso yango eza te mais nakofuna continue bolingo nanga mpo nakokufa te donc nazo continue bolingo nanga donc omoni nga bato ebele lelo babi amekini osala koza na mbongo osala osalaka place ya bien mais oza na mwasi te misa nanga kamsi badiama na lema tuna ngai kala le plafond d'Orléans kala lukoki le plafond d'Orléans ah masa me ndenge nini oza na mbongo ebele boye ndenge akobala te jansi bongombe kingo ebende na kati ya Orléans baotuna il faut nabala donc voilà quoi donc eza ndenge wana esalanga bien soki tolingani vraiment ya solo donc nazala heureux. Non, pas de souci, nayoki vraiment. Napesa chance. Napesa chance. Omeka nani? Te nazomeka te mais tosala yango ezala ya solo omoni eza nango te keno bamosusu nde bakoma kolingana bandoto nzambe alakisi ngai keno yo oza mwasi na ngai te ngai nzambe te eza nango ngai moko mpo makambo mosusu ezalaka yo moko kosala pa après nde nzambe aya kosala donc ndenge tofandi boloko awa yo boni kokomande eloko awa ndenge nasala mwa surprise moko malgré tout c'est ma toute première fois tokutana na yo tobeta tour un peu na na Champs Élysées kuna nde eh, na Champs Élysées ouais parce que kuna okomona mwa bato mwa tokomela mwa café eh, mwa ba crème au chaud et pardon vin, vin chaud voilà merci donc et ça c'est bien d'accord non pas de souci ah bon bon un, peu, un petit bisou là pour confirmer s'il te plaît c'est un petit bisou Non. C'est juste un petit Là, bisou. ah, ah, ah. Non Après. Après Ah oui, je vais te donner. Ok, merci beaucoup. On va là. Depuis akebela oh la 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 nzambe tata ebana wa bitambola ta hmm? nzambe tata peut-être bakosnape trop et puis eloko ezoboma masa na ngai oyo eloko nini eloko nini nga nazomona eloko nini okoni boye ko wana ba impolitesse na mana ndako na meka bonjour snap di fuanti na ndako ya bato ye oyo nasala o wana impoli fozonga mwa mama na po impoli oye na ndako ya bato kolo ndako naza te na na chambre na obongama naza bien nazoki kotonga na tata chilete na to matoi na to saki na nga te eloko moko boye na salon agangaka fina bifion mpo na kino ozalaka na sina boni buzoba salite ko président bifuanti na ndako ya bato kimpoli yo oza na mbongo osomba eloko ozomela wana wana mbongo yo boni boye ko azomela koso ngati nazoba ya ye mobali na nga azoasalela double clé okoti mpe nda batata na yo na bamomi na yo azwi mpasi servi batesto natindela yo pakamano omoni yo obengi nzambe asala ne bato mais oza na matière yango nzambe asalelako jour wana ngai na detestaka ye je t'aime pas nalinga kutu wa mabe donc obebisi nanga mobali omoni yo mabe nde oza na nyonso nasangisi kotuna kutu so naoloba wapa nango kolobaka te opesi nga na banerve na bita moto moko azoganga nzela namona snap na china de quoi de quoi oh, fana ngai ye ko yo fana nga kaka moko babote se ah, mokili echangeaka petit sœur na explique nde nazwa kusela solo na kunda mokonzi oyo ah, andimi kokufa mpo na nga yesu nyonso na nga andimi kowa mpo na bika yoka kaka nkolo yesu akaka mwana nzambe akaka nge masiya oh, oh, oh. alosambo na ngai napesa na nani napesa yo nini nzambe na ngai nzambe malola yovandi na nkembo napesa yo nini nzambe na ngai nzambe na bomo yavandi na nkembo libota loyembo na ngai napesa na nani Ah, nzambe malamu eh, eh, nzambe na nguya nkolo Ah, nzambe bolingo nkolo napesa yo nini masiya na ngai osalinga bolamu mingi napesa yo nini papa na ngai masiya wane esa wani yale papa iwane Masiya wane osala ton tena explike nde nazwa bongisa nga nazwa yo petit mouti angola bonde ya bonight petit eza na 2 minutes okei poto ozela ya ndambu ndambu boniko nakiti wana atrobula ye namoni na sorti na okebazela ngai Tokoma taille Mobali moko. no aza te kuta esala bien na explique yo petit na ngai. Koloba loba ebele te. Vanda na explique. Nga na nga vanda pembeni. Yo Po outi affecte nga. outi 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 yo yo na tala tala nga na mutu boye yoka oyeba te. Oyebi nga so nazwi mutu. Nayeba michopo naluka nazayeba michopo. Nabenga Luanda na na bamasa na Angola. Yo ozala mopeti mo ozala na mabor. Ozalaka tiel. Ozalaka tiel na Angola. Nabeta lisolo te. Nazwa yo napesa yo masa na nga kinal. Zela yoka nga nanu petit. Na explique na michopo mpona calmer yo nanu. Oyo ozosolola na Boulouse c'est un parisien. Moi j'ai grandi ici, tu vois ce que je veux dire? Tu vois Paris là, 9-3. N'a besoin interdiction à côté 9-3. Parce que moi j'ai grandi où? Moi je m'en fous. Écoute, Angola. Yo oza na rapidité ya langage, oyebi français, oyekoli français vite fait. Yo ya kotola 29 ba 23 bwaka mineur 16 ans na afunda yo. Mama, atiki no mota moke obandi odeborde bolingo de minute yo oye poto katikati okoti koto obimi okiti turquie oye koto l'essentiel nakoma yo bapoto mo basi babengisi bengisi ezoso noso napesa mwasa na nga ezokola mpe na maladi nayebi te yango mikoko nanga maladi bolingo na biso basida ya basidone bolingo na biso ndenge tozali omoni nayebi seveno oyinga nakobebisa seveno na paris ebebisa ebebisa otianga miso ya yo namoni oko te evana onie yo namoni ndenge oya na ndako otianga miso obengaka nazalaki nde nazalaki na bamabor e alors kaka mwasi libala kaka mwasi ndumba nde moto akoma mwasi lelo nde camarade na yo awa po piston opesa omoni biso bana po pistonne biso ba piston ozo pistonne biso oyoka osimbanga te mpo oza na respect te e naokonkele mwasi libala so nde asimbi bondo longo obwaka liboko na nga ta olongo na zeka wana yo bima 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 oye kozona nana nanga bima yo bimisa pesa deux minutes e no matelo bayebisa ko te omela whisky na intention nini yebisa pesa na whisky o aomela mpe whisky ozo ndako ngo oza bacoure nalingako te oza espèce moko nalingako ata moke te wana impolitesse aomela mpe whisky ndako ya tata na ye bayesako ba message natinda yango te baaudio batesto nyonso natinda yango ngai nasala demande ya facebook mpo na fingo kaka o tala kama na bino wana ayesa bino teke nakoma la reine de coup de tête olingi na beto coup de tête ndako oyo chantier faut tu sors dans deux mois etikaka deux mois po tolibere chantier kili azozela omona bapete yo soki soki yo ofai na yo fo olobaka na bapete basala mosala rapide baso otala awa lobi nayaki ezali kaka boye lelo so nayaki kaka boye patron nga mpe papi yo oyebi te masolo yango Mais manœuvre yango sikoyo osala. nazobenga bango patron nayebisaki yo eza nango kaka problème ya mabaya mabaya nde baza na mabaya te so mabaya eye mosala osila nango oyo kutu chantier okuna ya chambéry wana fo nakende chambéry toke chambéry lobi fo toza na chambéry na chantier wana Mais awa sikoyo ozozanga mpena nini? baya kaka awa sikoyo mabaya mpo bato échafaudage bakotia Mais fa yo mpe aire moko boye master aire moko otaka okoti yo moso nga nalandela makambo yango te mais secrétaire aza mwasi te nga naza wana oyo eza chantier ya defi futi na liyebo zola mbwa ekomi ye aza na ngola mais moto alanda makambo nde merle bao ami na ye wana deux mois faut tolibere ndako yo quelque part ozalaka ingénieur ozo comprendre mondele akotaka ye moko yo otikela charge nyonso pa blanche blanche ya momiti j'ai cinq chantier naza na chambéry toza awa na saint denis toza na chantier moko na vitry moko eza na creil patron azobosala te nga mpe nazaka mwasi nakipe biro nalanda makambo bamason nalanda boya epuis nayi nzo lisusu ata bana mosala tout ça kolandaka makambo ya kara mosala oyo bino wana eza makambo ya ndako inzo oyo eza mosala soki oyo ezokotisa te inzo bofutango ndenge nini te na bakara mosala lisusu kolanda lisusu batravailleur nga moko naza mpe na charge blanche mon cher s'il te plaît zwa mpena série ya makambo oyo eloko esila yo moko telema yo moko telema esilaka bon tosala boye tinda lelo eza samedi tinda batexto mpo bato no nyonso oyo osala wa lundi déjà ngai nakozala na ntongo to travaille biso nyonso na bango tinda bango batexto bon ngai na yo na telefone ok c'est bon. Yo moni lelo oyo bamibali mingi bakoma baventurier. Akolinga mwasi soki mwasi ayebisi ye ke non mema nga pai ozalaka omona osukisuka na gare du nord ba macdo ba kwiki mais ngai na namemi na ndako awa place nga nazalaka donc ndako yango oyo soyez la bienvenue. Merci beaucoup nasepeli namoni ndako donc ça va. Voilà donc nazali awa omona toyoki no Jennifer ye wana. Ah bon? Eh, bokokana vraiment. Eh, photocopie ya papa. Ouais, te. Parce que navandi mingi, navandi mingi na célibataire vraiment en tout cas. Moni même vie nanga mo Richard Lukao, chef d'entreprise, abimi petit kina na oya bobongisi ndako bo lokola mwasi bone mais luka mwasi obala. Bato ebele bazosala bato vie nanga patron ikoza. PDG ya Ecotec pe azobenga abia mais kina il faut olinga obala parce que c'est pas bien kovanda boye yo mona ndako ba problème ekoma ebele omoni totambolaka biso tozalaka deja na ba av na biso c ezalaka kaka pembeni moto otambolaka na problème ntango oza na mwasi mona ndako ye mosusu se wana ekozala te meme kutu nani ye moko edo flash Edo flash pe 4 fois flash atuna nga ah kina nayaka pa na yo omona ndako kitoko bodo bato nyonso bakoya kaka ma kina lobala ona bala te mais ndenge nini ovandi na ndako boyo moko donc j'espère que non yo ozala pena mama ndako oyo oyo mais babenga yango maison blanche. Nzambe asala ngolu tala ngai Landry Bilonda ye mo eyebiti ngai yo tokutani to marché kaka bien mwana mama Veronica mwana mama Veronique Landry Bilonda eh grave c'est moi mais to Nzambe asalaka grâce Mamu ekeka bien tala bino mibali bozalaka kaka boye mais oyo okuti boye bon lobi so naza te na oya bozalaka kaka boye Yo célibataire, nga pe célibataire. Ah, bien sûr, Yo bota, nga pe na bota. grave Bon, kaka euh, eh ya olobela kutu te ya olobela Chérie, te est-ce que- ya donc célibataire Ouais, voilà. Chérie, sikoyo bon, eloko ngai nayebi biso ya mokie, eh, omoni normalement bino bolobaka kino ah, ah, mibali mibali ba baventurier. Sikoyo ngai na memi yo mpa na nga sikoyo esenga nini na mathématique tozwa flèche aller est accompagné d'une flèche retour yo omoni mpa na ngai nga mpe osenga mokolo mosusu namona mpe place oyo ovanda namoni toza bato yo omoni mpa na ngai nga mpe nakolakisa bandeko na ngai nyonso tu neti nakolakisa eh, tonton Fredi Malongi na mwasi ne Karine Malongi bango bavandaka kote ya Birs Rivette kuna bango baya bandeko na ngai nakolakisa bango nyonso tu so nga mpe elinga mpe yo olakisa mpe bandeko na yo epuis na place ovandaka ndeka na kotoyebisa oyo yango boye Fredi Malongi na Karine Malongi bango baza na Birs Rivette kuna bandeko na nyonso nakolakisa bango parce bango batuna ngai kino kina luka mwasi bakomona yo yo mpe chérie est-ce que okolakisa nga mpa na yo te ça nous va bien quoi te epa na nga mpona olakisa eza na grave te mais taka nayesaki onaa na mwana nga déjà aza da grande fille na ye avant na oya na ndako fo nazwa ye déjà na morale na explike ye parce que acomprendre moso na ye noko aboye brusquement oyebi kaka bana awa eza deya mabe aya obanda olobaloba te abenga tonton so na explikaki ye déjà mais sono na explikaki ye te Et yo moko oyebi bana aya Bon, voilà, tonton, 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 t'es où là Tonton, c'est maman, c'est qui là Dis-moi, dis-moi, dis-moi. Bana, ah, pema. Oui. Bon, bah, bah, biso toya koya neti nga na ya koya ba français boloba nga tuka bana we. Mwana nga aza très éveillé. Faut nazwa ye malembe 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 mpo oyo bando ya na ndako. Okoyamba mwana ndako te bon brisque boye oyebi ka aya manque respect na miso na nga. Na osali mabe pamba abengela mbila. Ok, non, bah, euh, na, na, na comprendre nayoki. Mais euh, yobi kanga na célibataire akokende osali nga ata mwa babol mpona kari banini ozali mwa biloko mwa moke moke mpona yebi kena kolongo na biso plus tard nakokela biso mpa ya noko na nga oyokaka sage tonton diki wako ya vai na Vincennes hein, donc Il n'y a pas de souci, c'est bon. Moi, je vais faire ça pour toi. Ah, vas-y, fais. C'est quoi ça Depuis quand tu vas biso kaka na suki lokola shege ekomi yebisaka tene eza nini Mode. mode Oyo okende oluka. Enokete na obima. ozobima Oui. ok Nabimi ka nde mpo obima ndenge mpe na obima. Tamatela mata okola baotoyo na escalier pamba ozokata suki lokola shege obamilisi Eswaka. donc okomi ndenge wana Eswaka. Landry. Nazo ko éviter yo, nazo ko éviter problème, nazo ko éviter mbila ya. Mama, matala malembe zonga na ndako. Oyo osala kokende kobima mbila yaka te, natunaka nde mbila non, nga mpe naa na droit nazwa mopepe moni makolo oyo okende kolandaka libanda, nga mpe naa na droit obima nango bongo. Obiki nazo mondele ndoto po Sosten mokonzi ya balia na kati ya Irene, Sosten mokonzi ya balia na kati ya Irene azobetela masoko no mon cher, azomona madame akomona ba mini jupe, ba robe ba robe coupée, mais eza nini? Ta Sosten wana mokonzi ya balia na reine ye wana mpe kamto apesanga mpe conseil bi non, okovandaka mpe boye te, fo ozwaka mopepe, oza na droit ozwaka mopepe naa na prison te quoi, hein, naa na prison te, fo tikanga mpe na vivre, yo fo vivre, tikanga zwa nazwa mopepe, pourquoi pas kai moki balandaka makolo te, pourquoi pas nga mpe nabima nango bato mosusu bamona. Ah, mata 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 wana obima nango mata nini na biso na ndako. Oluka noka problème mata na ndako, ndako eza nani? Benedicte baza ndako ngana obima na parce que tu Benedicte moto azokita nzoka yo mama na ye. Lekisanga tika nzela nalika. Na bino mata azokanga. Mata te. Olingi na bema ngambo sikoyo. Lekisanga naleka okende olekisa na air, pardon, s'il te plaît. Ah bon. Oza Nzambe, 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 oza Nzambe. Okumama na bomoi na ngai, okumama na libota oyanga, okumama na bomoi ya basantu nyonso, okumama, okumama, oza Nzambe, oza Nzambe, Yawe, oza Nzambe, Nzambe na ngai, Nkolo na ngai, Nkolo na bomo, Nzambe na ngai, Yesu e. Ah, yokumama, eh, yokumama, eh, Yawe. Okumame, Nkolo na bomo, Yawe, Yawe. Yes. Komona oyekelama na oyo emonani nanu te, na confirme que Yesu oza Nzambe et revêtu de gloire et la justice, moi je me tairai jamais koloba na mokili ete oza Nzambe. Mama, libela na libela, Nzambe malamu, monzoto na ntongo, Yesu oyo papa malamu ya bolingo, Yesu na ngai. Ah, be glorified, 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 be glorified. Holy power, holy power, holy power, holy. na ngai napesa na nani? Kaka Nkolo Yesu. Ah, Nzambe malamu eh, eh, Nzambe na nguya Nkolo. Nzambe malamu eh, eh, Nzambe na nguya eh. Ah, Nzambe bolingo Nkolo, napesa yo nini masiya na nga. Nzambe malamu eh, eh, Nzambe na nguya eh. Osali nga bolamu mingi, napesa yo nini papa na nga. Nzambe malamu eh, eh, Nzambe na nguya eh. Masiya wane eh, esa wani yale, papa iwane yo, yo, yo. Chila batani yale, amba yuda wane, Masiya wane lele, chila wane, Konyokolo ngai te Faustin, yokanga mawa boni barekete na ngai bokola mosao santima oyo balove ya motema na yo mon Faustin, mon bébé, mon bébé buchu. Shana na Beni. Konyokolo ngai te Faustin, yokanga mawa boni barekete na ngai bokola mosao santima oyo balove ya motema na yo mon Faustin, mon bébé, mon bébé buchu. Joe Kebani, ndeko ya Faustin, bébé Buju. Konyokolo ngai te Faustin, yokanga mawa boni barekete na ngai bokola mosao santima oyo balove ya motema na yo mon Faustin, mon bébé, mon bébé buchu. Fiki Mbui, mama Mapasa, Kabibi DJ. Faustin, nga nalingaka yo. Petronique Abel. Faustin, nga nalingaka yo. Ah ouais, Kakebeti. Ce qui a vie du public est banni. Ya mobala mandefa pembe. Didier Masuki. Andy Chou. Narcisse Salon.